Joyeux anniversaire à toi, la star des stars, Charline Nongi, autrement dit, vie de loin. Vraiment, na pesina nous ambe merci d'abord. Na o nyonso, a sali Nicolas Vinayo, Utakobo Tamanayo, Kino Lelo 2020. Ebele o bobo tamana bango, bakoma na date oyote, bakomi na ane oyote, mais yo vie de loin, ou komi yango. Et ne kopesa sou nzambe merci na ndenge a assista ki yo ou ta maladi na yo a assiste yo a bateli yo a protéger yo pe a kopesa sou guérison o lelo te komona ozongi vie de loin o te ebaki vraiment tika nzambe wana azwa lokumu akumama parce que aza nzambe ya multi système vraiment na pesi nzambe wana merci et na ekokumisa susu mokolo ya lelo o na bébé wa botami lelo Charlie Videnoulin loin autre m'a dit le monstre du théâtre vraiment lelo eza mokolo na yo lia sepe la kumisa nzambe fukama kumisa nzambe pesa ye merci parce que eza mokolo na yo ba bon anniversaire tala nzambe wana za malamu abikisi yo ayeko peso susu mwasi kitoko mwasi malamu o na kombo ya madame vie de loin na pesi nzambe wana merci tika ete ofete malgré confinement hein malgré confinement star de star fete na yo papa lia na yo sepela na yo kumisa nzambe parce que eza mukolo na yo bon anniversaire et bonne fête wana ya yo ndeko Flore Bangou vraiment bon anniversaire.